Te, mais bazoyangela kaka miango. Ka ndenge olati, bazokela yo jalousie. Ka nde ozokanisa ozotambola, bazokanisa ozotambola na fiere, osalela bango fiere. Ka nde ozolobela moto aza na baproblème ebele, bakokangela yo baproblème. Donc ka ndenge oza na mwa baninga bamosusu, bazoyoka kanda. Ka ndenge mwa commerce no ezomarche ke, bamosusu bazoyoka kanda. Ka ndenge mwa makambo ya bien na vie conjugale na yo ezobonga, bamosusu ezopesa bango kanda. Donc moninga, moto ya mokili alingi moninga réussir te. Eza na bato bakosepela na yo ndo nde ozwi quand même, nde oréussir, mais bamosusu, la majorité, bakozala plus koleka oyo bakozala kocombattre yo. Même vous ne combattez personne, mais tous les jours wana bato bazozangela oyo bamiango, oza na bato bazokanisela yo mabe. Osololaki solo ya malamu contre vis-à-vis na moninga, mais moninga azwi yango, atransforme ke yango. Ntango moninga afingaki yo, ake kocréer yo baproblème mpo bozala na conflit na motu, or que bozo kose protéger ke bozala na conflit na baninga te. Oyi na liloba so mpe ozomiéviter kozala na baconflit na baninga, Nkolo abanda kodéfendre valeur na yo, parce que vous êtes en train de défendre valablement église. Liloba mingi balobaka na okende liloba, papa moto azotindanga, famille bato bazotindanga, nalandaka mobali, nalandaka mwasi, madame alingi te, madame azopousser ngai nakende église. Wana sikoyo kondima na yo eza te, eza bien asi te. Mais moto ayaka liloba po te adécouvrir valeur ya malamu, alanda Nzambe na ye, azwa te, mais mokolo ya suka amona lo. C'est très important kolanda mingi liloba po te mpo miracle emonana, non. Kolanda mingi liloba te ka mpo malade no esila, non. Odécouvrir voie ya solo, yo moko ozwi mikumba nyonso epesi mpa na Nkolo. Lobiko emonana rapide, ça va. Emonana te, oza na assurance eke lobiko ekoyaka. Ata eyi lelo te, mais eza na jour nango ekoyaka. Donc kopresser ke Nzambe na bino te, koobliger mpe Nzambe na yo asalela yo te, parce que même quand on était encore gosse, tant tozalaki bana, c'est veut dire demande na ngai: Nzambe, lakisanga ya église ya solo na kosambela yo, mokolo na kokufa na mona yo. Oza nano mwana, mais ozosenga mokolo na kokufa na mona yo, yo mpe omona nga. Ntina aza na se, nayokaka yo, yo oyoka nga. Seule prière. Mais je demandais pas que Nkolo opesanga mayele natanga na l'école, rien. Nkolo opesanga moyen nazwa mbongo, rien. Étant donné que famille pauvre, faut esenga mpe bamoyen financière, mais je demandais même pas ça. Donc tous les jours alakisanga église ya solo, soki ezali nakende kuna. Tous les jours ayaka, tosololaka na ye. So nga journal lelo nasololi na Nkolo, naza plaisir. Ata na nzala, ata kuna na l'école, namoni na ngai nakipe na ngai makambo te, ezwama te. Pour moi, ça tenait même pas compte que na réussir ou na réussir te, parce que je sais bien que na l'école nyonso, premier ezalaka, dernier azalaka, mais dernier mpe azovivre. Mais azovivre mpona nini? Azovivre mpona kozala premier de l'école te, non. Au contraire mpe, moto abima premier akoma chômeur, moto abima échec akomi na mosala, azobeta mabaya na ye, akomi na mbongo. Oyo nalata comme baninga, naza kuna te. Oyo namoni lelo eliami, ça suffit. Donc voilà, ma vie, c'était comme ça.